République démocratique du Congo, nous le savons bien, quand on a un verdict, une décision, c'est au nom du chef de l'État. Jean-Marc Kabunda Kabunda kena na Kikwiti alobi boye, ngambo nasinaki bonga ne namoni ke kindoki eza ebele, apasoli bongo tole le chef de l'État apasola coalition ndenge nini ye moto asilaki yango. Kamere akoma kizengi to akoma kizengi te? Mokolo ya zwaka poison atie na kiti ya Faci Beton, alingi abaluka boye, etie Sekedi asimbi na mokolo, alobi peti bakisa mosusu. Mito nazoyesa bino makambo eza koyinda. UDPS viva! Yango omoni meeting aérienne, on va cibler quelques éléments mpo bakanga bafoto spatiale, bayeba ke so tolingi tobeta, tokobeta wa. UDPS viva! Na politique, quand un adversaire alobaki obeta yo, ça veut dire esa abetaki yo nde. UDPS viva! Yoka nayebisa yo, awa eza monde ya pardon te. Politique eza mama yokelanga mawa eza te, eza nde monde ya tobeti, tosali nini, tobeti. UDPS viva! Awa noki président toloba bazwi barégie financière, surtout basundoli Kabila, or ezalaki bapreuve. UDPS viva! Merci na likambo alobi Lusakwenu. Yoka sikoyo monde ezokende, chef de l'État, le garant de la nation, atala alobi bayebisi ngai majorité eza ya 256 député. Faci abi te, 256 député eza risque, botielanga 350, parce que na dernière minute bato mosusu bazalaka na bango nzombo te, aza buku te, aza mpe ndeke te, aza na katika, apepaka pepaka nde. Donc totia sikoyo nazala majorité ya katikati te, nazala na plus likolo. UDPS viva! Maintenant, mpona korassurer bato nyonso, tout le chef de l'État devait agir, or il peut pas agir car vaille que vaille boye, il fallait justice asala mosala na ye. Or Kabila se croit ke azalaki malin na kogarde oyo tozobengi yo Sénat, Parlement. Abosanaki ke non, la justice élève une nation. UDPS viva! Or la loi dit ceci: nul n'est au-dessus de la loi. UDPS viva! Or qui rend la loi? C'est lui qui rend la loi, c'est la justice. Or en République démocratique du Congo, nous le savons bien, quand on a un verdict, une décision, c'est au nom du chef de l'État. Nakosi? Chef de l'État ngosiko mikate. Ya na bino. Faci be. Moi kasa na bino. Chef de l'État masa na yo. Moninga na yo. Yo mona te baba meka yo te. Ayeba telemi te yo telema. Oh vie tosala na 50 50 nde. Alebima liba. Nga na komi koya yo fando esala tosala na 50. Chef de l'État azalaka na masa. So moto azalaka masa te, ozoyelangaki oyo tosalaki accord. Accord ya kindo. UDPS viva! Les conséquences sont réelles. Comment? Jean-Marc Kabunda Kabunda kena na Kikwiti alobi boye, ngambo nasinaki bonga nde namoni ke kindoki eza ebele, apasoli bongo tole le chef de l'État apasola coalition ndenge nini ye moto asilaki yango, ayebi yango ba FCC cash na bino, ye aza kodesine la mele. La preuve en est, soko président de la République olongwe membre parti po okomi mokonzi ya Kongo mobi. UDPS viva! Yoka nayebisa yo, noki ata aza ndenge nini devant le chef de l'État, mwaloka. UDPS viva! Yoka nayebisa yo, mutu soki azwi kindoki ya kimokolo, ekomisaka ye kise. UDPS viva! Kamere akoma kizengi to akoma kizengi te? Mokolo ya zwaka poison atie na kiti ya Faci Beton, alingi abaluka boye, etie Sekedi asimbi na mokolo, alobi peti bakisa mosusu. Parti au pouvoir viva! Naloba to naloba te? Napanza to napanza te? Awa sikoyo ozo comprendre ke non, politique echange nde. UDPS viva! Maintenant Jean-Marc Kabunda mettre fin na coalition. Or le premier ministre ici de la coalition FCC cash, quand la coalition tombe, automatiquement le premier ministre tombe. UDPS viva! Celle qui pouvait résister, kobenda Ilunga Lukamba azala. Oyo tobengi Janine Mabunda, Mabunda ya baja UDPS viva, Mabunda ya baja babloke ye nde yebe. Soki azalaki mwasi, akenda ofunda président. Soki azalaki mwasi, ye ayebi valeur ya justice. Il fallait mokolo na conseil d'État, ayaki te. Mpo na nini? Naloba te, naloba te. Ayebaki ke soki na ye omukama mama yakana yakana ona nakangi liputa yo, ata liputa ekwai liboso, plan na nsima nafingi, nalobi ndenge aza. Parti au pouvoir viva! Tongo naloba okangama. Naloba te, naloba te. Vous allez comprendre que awa sikoyo Conseil d'État abimisi bapaquet yo yoka Mabunda, yoka ka na bango lobi. Oh, ne touche pas à mon Mabunda. Yaya Mabunda. Likofi ya Kabila nani nani? Likofi moko sakani oyebike namoni kaka lobi likofi ezobima te, bango osimaka papier. On ne touche pas mon Mabou. Pourquoi? Parce que le Conseil d'État a déclaré des choses un recevable et faux. UDPS viva. Oh, Mabunda avait fait une erreur. Quelle était l'erreur? Ntango baya kosala contrôle epa oyo tobengi commission oyo tobengaka ya Cour des comptes, UDPS viva. Or na kati ya Cour des comptes, on avait infiltré quelques membres oyo tobengi ya IGF. Ntango baye na parlement, UDPS viva. Yaya, tikanga naloba nde. Pasteur Benjamin. Yaya, baparlement. Pasteur Benjamin. Batikela biso ta toloba te lokola pasteur Gilles abeti, lobi naloba, tikanga na panza nde lokola loba kokaka ba omoni bakombo elandaka nde bongo to bongo te. Toza na président Gilles nde na IGF, batie mpe Gilles nde. UDPS viva. Président Gilles aigle alingi eti mpe azomona bango pa ntango Mabundaki akamati 1 million de dollars. UDPS viva. Akamati 1 million de dollars, apesaka balumiana te, apesi bango ande zonga nde bayaya wana bayebi keno faci bimisa bango na video si azopesa, bazofilme ande bazwi baelema nyo. Benjamin. Ntango bazwi baelema nyonso tu, balobi sikoyo keno awa nayebisaka keno makambo yango ekomi ele ekomi na su. UDPS viva. Bakamati dossier, bacompose ande siko mwana mwasi wana yoka nda oganga: oh non, na depose rapport nanga banda kala. Ntango amoni kaka balakisi elema, asimaka bona motu te, asali nini? O violation de constitution. Yoka, yoka, soki moto aviole constitution, oyebi soki oki ofunda ye, kende kofunda ye na kuko ozokende te. Bwani so nazotuna bango, le président oyo nani aviole constitution? Bozokende te mpo na nini? Ah, Mabunda aza na mayele moku. Yoka sikoyo, il avait dit que la justice, nous ne sommes pas dans une république de juges. UDPS viva. Or le Conseil d'État, ye moto acontrôlaka tous les actes administratifs ya makambo to esama na l'État. Nde quand vous dites que non, Mabunda bakoki kosambisa na Conseil d'État te, il faut qu'il y ait une cour de cassation, ça veut les gens sont bêtes. On est en train de contrôler acte ezali administratif oyo ye apeshe ande en désordre. Ntango asali yango, ntango akomi mabe, qu'est-ce qu'il doit faire? Esengeli bakanga ye, batia ye mukama. Les bureaux tombent, nous serons na les plus âgés na les moins âgés. Yo, qu'est-ce que par miracle les plus âgés ezocoïncide ke eza Lambert Mende Malanga, les moins âgés wasiko biloko ebetama parce que côté nyonso tout. Et puis yoka boye, j'ai nazosakisa kulusa kwenu, le président peut faire une note disciplinaire, akomeli yango kuko constitutionnel. À part ça, le président peut annuler ses ordonnances. Il peut annuler l'ordonnance portant premier ministre, akoki koannuler yango, atinda na cour constitutionnel mbala moko. Na nsima nango premier ministre akweya nde. Yoka sikoyo, yoka sikoyo, les gens quand ils disent ça fait aujourd'hui 4 semaines na Congo conseil des ministres esalamaka te. Nous sommes dans un régime semi présidentiel. Dans notre régime semi présidentiel, on avait prévu oyo tobengi na nkombo ya crise, hein, entre. Le gouvernement et l'Assemblée nationale. Or, ce n'était pas le gouvernement, c'était l'exécutif qui est chapeauté par le chef de l'État. Parce qu'en soi, il ne peut pas y avoir une crise entre l'institution oyo Assemblée nationale et gouvernement. Pourquoi? Parce que, un, soki ministre asali mabe, oyo tobengi Assemblée nationale ebengisaki ya nde ekolongola bongo to bongo te. Gouvernement mpe so esali mabe, premier ministre, Assemblée nationale ekokwesa ya nde. Quand on parlait d'une crise, siko crise oza ndeni? Mpo soki Assemblée nationale emoni ke gouvernement esala mabe, ekwesa ngo nde. On parlait d'une crise na makambo etali kaka UDPS viva. Ka bando olobela crise, banda kolobela institution oyo tobengi exécutif na législatif. Yango omoni bazwa sikoyo, bakanga mbala moko parti, babike no soki président de la République ozali mpo baprotéger chef de l'État mpo aza sacré. Balobi boye: le président de la République est le garant de la nation et le garant de bon fonctionnement des institutions, il est l'arbitre. UDPS viva. En cas de crise persistante, balobi moto akoconstate crise eza président Assemblée nationale te, président Assemblée provinciale te, c'est le chef de l'État. UDPS viva! Parti au pouvoir viva! Parce que en soi, la politique oyo esamaka na Congo, c'est la politique oyo c'est le chef de l'État qui est dicté, adicté au premier ministre. Le premier ministre ne peut pas être en opposition avec le chef de l'État, parce que au conseil des ministres, eza na eloko esalamaka au conseil des ministres, c'est le président qui vient, un, avec l'ordre du jour, de deux, les PV ya conseil des ministres, soki esili, baparaphaka yango epai directeur de cabinet ya chef de l'État. UDPS viva! Cela veut dire, sur base juridique, sur base administrative, makambo ezali clair. UDPS viva! Yoka, nayebisa yo, yoka awa sikoyo. Sans papier. Jean-Marc Kabunda Kaboul était un prophète, UDPS viva. Parce que après la mort de Tshisekedi, tout le monde disait que non, l'UDPS esili, l'UDPS ekufi. Tika nayebisa yo, les Africains, nous disons que non, les morts ne sont pas morts. Parce que nous croyons à l'incarnation. UDPS viva! À l'époque, baboma mwana Jean-Marc Kaboul, bapesaka mbongo ebele. UDPS viva! Que je salue en passant, 520 giga. Ntango abimaki na Assemblée nationale, na ntongo nango, avant badestitue Mabunda, akendaki baFatshi ye. Ntango akomi pa Fatshi, Fatshi abisakeni: "Ce que vous avez à faire, faites-les, mais sachez bien et bien que les conséquences seront néfastes." Ntango balongolaki Jean-Marc, basekaki, balobi nini? Anage ye moko, étudiant, ayebi eloko moko te. Jean-Marc, ntango alongwe, apesi merci ande, alobi: "Yaya, match ebetamaka le nare." UDPS viva! Awa sikoyo match retour ebandaka te, esali nini? UDPS viva! Na match retour, toniati bango 3 bord ande, ekomi yo Fatshi aza dictateur. UDPS viva! Viva! Tokobanga oyo tokobangisa oza na se, tombola loba, kokanga ba UDPS viva! Bafrançais baloba: "Qui rira bien rira le dernier." Bible ebakisi: "Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement." Na lingala balobi: suka ya likambo eleki ebande. UDPS viva! Awa na minute na azolela na azosepe. UDPS viva! Bakomi kolela nde nazoyebisa mbongo boye, ambongo bazoyela biso papier oyo tozikelaki chef de l'État. Batindi sikoyo ale atundu ayokutana na mokonzi seke tokabola 50 50. Yaya, tokabola no 50, to mwana loboko nolakisanga mangwele oyo nga na bando kabola na yo mboka oyo ya tata na yo outa wapi te. Nabakisi te, nalobi président Gilles, tokabola 50 50 na nini? Oza kutu na famille ya trois personnes. Nalobi boye: tokabola 50 50 te na nini? Tokotala outa wa wa. Mais yoka sikoyo, basango, lelo révélation ebimi ya Moïse Katumbi. Non seulement andeko apunye Lamuka, mandako apunye basango na qualité nini? UDPS viva! Kende kobisa basango boye: avant tokabola 50 50, to non église, sango akamata comme nyo gaya alie ye mo, akamataka fino alie ye mo. Avant tokóma na 50 50, yebisa sango boye: tokabola nano na messe 50 50. Ye amelaka vino, biso tomelaka vino. Beta maboko, beta maboko maka. Otikanga naloba na UDPS, ocomprendre ke ntango. Ntango Nzambe Yesu Kristu ifala botama, batindaka Jean Baptiste alakisa nzela nde Jean Baptiste eza Jean Marc abundaka oyo alobi wana nde kosale, parce que Yesu ntango akoya akoloba ke Jean Baptiste tobunga na nzela te, tosalaka makambo toyokana oyo tata alobaki obatisa nga nde moyen na contredire makambo na yo. UDPS viva. Sikoyo ye alobi ni alobi ke faire koali, conséquence eza ni eloko esansa biso eza koali. UDPS viva. Or na kati ya coalition tosali coalition ozali ndoki olia bato ande yaya c'est esa motema pasi, plus de 80 fosses commune, donc 44 na kasa yaya. Yango bakasa yango bazali cabrile ata de non so oleo mpe mikolo soko bayango ande yaya. Yoka motema pasi, yoka na bisa yo, yoka na bisa yo. Soki oza Congolais ya mangwele lokola président Gile, oyoka motema pasi, mais soki oza Congolais te, oyo badoseka mama na aloba oyo motema na nga esopaka nde ya mai ya miso, parce que oyo tokana koloba te na mboka oyo bondimisa biso ke Ruberwa aza Congolais. Yaya, nakopasola bilamba, Ruberwa aza Congolais te, Ruberwa aza Congolais te. Na mboka oyo bondimisa ngai ke Nyamugabo Des Congolais. Congolais. Na mboka oyo bondimisi ngai ke Bizi Makara aza Congolais, bondimisa ngai ke James Kabarebe chef d'état major ngai na ndima yango. Na mboka oyo bondimisi ngai ke Hippolyte Kanambe Kasembere. Mwana Marceline na tonton Mutwale. Voilà. Yo yebi Marceline, yo yebi tonton Mutwale, soka baza baroi. UDPS viva. Yaya, oyo bato basimba bango na develoteli, balakisa bango nzela ya Congo, bakoma korenie kotambola na bajipa nde. UDPS viva. Ntango biso tozwi pouvoir, balobi baparlementaire debout, bozaka bapie, balakisa biso, biso tokoyiba nde. Yaya, tika nayebisa yo, Bible elobi c'est la bénédiction de l'Éternel qui arrive les principe de kesha. UDPS viva. Grande yango na kati ya accord balelaki no po protéger biso nde. UDPS viva, parce que bayebaki qu'un jour mabe basalaki. Yoka nayebisa yo, bafrançais baloba que non, quelle que soit les longueurs de la nuit, le soleil finira toujours par apparaître. UDPS viva, oh, le soleil du Congo. Amen. Eza esengo ya komona bato bazosoutenir biso monde mobimba. Vrai ou faux? Tobetela na maboko. Papa, okomi premier ministre. Premier ministre. Mone tozosepomone, tozalaka fier na badiaspora po lelo ngai nakomi kotambola motuka mpona badiaspora. Bobetela bango maboko. Bakose présenter bango moko, monde mobimba bazolanda biso. Mama président Mwanza na France azolanda, pasteur Silas na États-Unis azolanda, papa Kim na États-Unis azolanda, Roger Luma molobela Fati Chikosengo Shima bozolanda. Tala badiaspora bango. Ngai oza na base ya historien. Irlande. Kati aolandanga na Pusana, pusana moke boye. Mais avant nakende, nazalaki combattant na Ngaliema, nazalaki président sectionnaire ya JDPS Ngaliema et puis conseiller chargé ya baquestion ya jeunesse na territoire, période ya Tshisekedi, Bankem Liaona Kibasi. Bon, tokokutana moto mosusu mpona tocontinue. Merci beaucoup. Tobetele maboko. Toza déjà baza misato. Président vous. Ah, tobeta maboko makasi. Ozomona ke tozolamba bato makasi. Notre joueur ya Lox yebisa biso. Ok, tobetela président maboko. Merci beaucoup. Enchanté de vous voir. Oyo eza Parlement sans formol TV oyo ezopesa monde mobimba bazolanda. Même moko antombolo te, bolobi boye azomona bino na oya.